Bonjour la famille, c'est toujours Gil Mastakacha Chronique d'Inès TV. Merci na soutien na bino, merci na ba appel, merci na commentaire na bino. Surtout vidéo oyo avant na kota na muzindo vidéo na ye correctif ko éclaircir makama lo bana lo baki na correctifier lo côté parce que je pèse mes mots et nazako consentir na makama yo na lo baki. Na vidéo on a sala ki lobby. Na lobaki te fali azalaka na ndako te. Tomona ke toujours na hotel. Soki a outi voyage ko kitane na France, na France a kote akende toujours na hotel, afanda ka penza place mon côté. Pona nga e na lobaki akanga ka ba photo, ba snap ya ba photo, ya ba montre, ya mituka. Mais atika la jamais ko snapé azana ka tianda ku na ye. Parce que mutu azana ndako kitoko. Azalaka na lolendo bala kisa, batu ba mona yango. Bastari nyoso bazana ba place ya bie, bala kisaka yango. Kofi ala kisaka ndaku na ye. Wera ala kisaka ndaku, jibi ala kisaka ndaku. Inosbi ala kisaka ndaku. Selo akisalaka ba live nazo ala kisaka ndaku na ye. Pourquoi pas fali, akangala, na mwasi na ya fali, altikala jamais ko la kisaka ndaku. Ye mutu alinga kapena ba snap. Yango na tuna ki, eske falaza la kanandaku. Ezalaki nango question. Est-ce que falaza kananda parce que makamune nyoso za ba hotel likambo mi balo na lobaki na video nanga o naza ko assumer makamu na lobaki soki bana bazui chance ya kozala bien ya ko réussir classe ba honneur wana ko jeter ba fleur ba ko jeter lango fali pou pa ba ko ba papa ya bana papa malamu pandake atika bana kima bana mona ka bana te. Mais ceux qui bana wana ba échoué ba zui ba zemi pare malheureux que Dieu pardonne que ekome la bangote basi sana no classe ceux qui makambo ya mabe ekuti bango na nzela mutu oyo ba kufinga mutu oyo ko bima mutu mabe ekozala niki menga Barcelone mama na bango ba ko benga ye ba kombo ba meseni ko benga bango mutu lokola grâce mbi ceux qui a sali video ya kufinga mwasi oyo botela fali pou pa bana za ko finga ye femme insensée. Awa nanu bana bazana education ya bien bazo réussir classe bazo kende classe bazo la la place ya bien mais azako finga ma femme insensé e bongo soki bana oyo azako fingela mama soki bana ba échouer classe boko finga enenge nini boko finga ina position nini kombo nini boko benga e boko benga nango puisque na normal kaka za na normal azo sala makamone bi azo loba makambo ta moko te na ba réseaux sociaux bozo fingaye bana bazoke de pe classe mais bozo ko fingaye e bongo soki bana ba échoué vi boko benge mama mabe boko benga ke mwasi fali a kimaye parce que aza mwasi ya bien te bobino ne boko kabele ba kombo attribution wana yango na yaki koloba ke mama oyo as na ba loyer oyo aza ko souffrir ko futa po bana balala. Combien de fois babengana bana ya fali pou pa na bandaku mam tantine oyo soki tinaye pou pa yemoko lobango na bana ba réseaux soki babengana nikimenga babwaka biloko na bango libanda pona kozanga mongo ya loyer pandake bozana papa oyo azana ba montre ya $30,000 azo la kisango na réseaux sociaux kaka yango nde na lobelaki na émission lobby pona ko tirer attention ba wari oyo baza ko finga nga pour rien parce que naza ko loba makambo zangi eza na sas makambo za ko telema. Sika er boza ko finga mutu er ata kusala banalize na kitoko bino bolingi na finga nikimenga mutu za ko gérer bana za ko sunga bana za kusala vie na aza mwasi ba réseaux sociaux te mwasi alobaka makambo na yete na ba réseaux sociaux nake ne ko finga likambo nini nanake chape na bino yazala kana Snapchat natika la jamais ko finga soki na ne ko répondre c'est parce que atindi ba kubake ne ko finga nikimenga soit rebochulo nde na yaka ko répondre ye. Mais le loyo, ce qui est bon, je pense que ma vidéo sur les réseaux sociaux, fali azo bela. Ba carnaval, on a fali à sali, mais aza superfusion. Yango naza ko senga na mwana na ye ali boso. Kena ipupa, benga papa na yo azonga kozwa soin approprié na France. Puisque na Congo, soin médicaux ezalaka bien te ba santé wana mino moko boyebi Congo. Soki ma papa na bino amelaki par exemple mai o eza ya tuberculose ya propriété ya kozwa maladi par exemple ba fièvre typhoïde ba malaria eza bien te na Congo tomoni azana bandage penda oti kozwa perfusion mais fali telema ki alingaka kaka soki alifali likambo fwe ke ni kaka bongo
azo kende kosala ba biloko wana pan atiki perfusion kende kosala biloko wana ce n'est pas bien so na lobi bongo boko zonga mabe meza ya solo fali azo bela mais biso sika bo mona ke tolinga ka fali te me tolinga ka nde fali makasi yango toza ko jouer role ya ko forcer ezala tana mutu ya ko yebise ke musique ba fete yo ekoleka nango mais santé na yo eleki makambo wana kende kozwa so ya propriété na France fali outi na France tamso za ki bien mais comme na Congo a ke sous perfusion azana ba bande na loboko auti kozwa perfusion eza ya blague teza makambo ya solo mais si ka so na lobi bongo bino kaka oyo za nengeni oyo ki yango wapi mena nazo peso e formation puisque makambo na zolo ba makambo belo ye bakango te naza ko yebisa yo. En tout cas, et là qu'on m'a salué dans la vidéo ya lobby, ezali kambo oyu eningisi monde mobimba, eningisi monde, nandima kiteke Congo, Congo oyu na kilelo, na date ya le 26, le 25, le 26 na le 27, elingake koma date moko inoubliable na vie, na musique na biso ya Congo. Mutu na biso oyu toza kobenga Aquaman. Poutine, c'est le scram. Trois jours, ko kitane na Congo, ko kotane na répétition, tiba kene kwanile concert na ye, batu ya fali na fali ye moko, andima kite ke, c'est le o, awazala ki serie na makambazaye ko sala. Bango tu baze ko zwango neti je, on dire azamutia babez, me baka mwa ki komona c'est le o akiti na kin, akoti pe répétition. Bango ba monike, affaire ango komi serie. Yango sika, na loba, mutu na mutaza na place na ye na miziki ya Congo. Se leo mutu o baza ye ko destabilize ki ya koyate, ya zabo ya somba, afuta ki place yo, asa ki boye na boye, bo koti se, bo sala ki mwenye osu bo destabilize ye. Me akiti, ko kita na ye, asa li pe repetisyon, fali ba ye ko repere ke eza ya solo se leo azana ki na zo repete baka mwen bangonde babandisi ka ko kreye eloko ka musinga vana kota na ba detay yango eloko ka musinga se leo akiti na aéroport malgré ke sikse na ye eza penda ya makasi te lelo mais aza toujours na batu o ba ye ko zoaye ko zelaye botali anguma na ye ezalaki batu ba ye pe ko zelaye. Eza ko la ba journaliste pe bazala ki wana. Eza ko la ki sa deja ke na Congo mutu na mutu aza na place na ye, mutu na mutu aza na makambo na ye. Soki batu baza ko sepela na fali, eza na batu pe baza ko sepela na ericho atanabe. Soki batu baza ko sepela na fali, eza na batu baza ko sepela na seleo, na inosbi, mutu na mutu aza na place na ye. Se le musicien na Congo, Congo mobimba, se le musicien, oya tieli penda, fali pou pa face na makambo ya concert eza se leo ba musicien yo na Congo ba balobaka biso toza ba tia tembe toza boy muto ata moko te bango tu fali bonne chance fali bonne chance jamais fali atikala ko pesa bino ba bonne chance mais bino boza obligé tellement que bokoma ba malanda ngombe boza ko banga ye bolobela ke ba n'importe quoi mais Poutine akiti malgré que ba succès na ye eza ya muke par rapport a ba te belo baza na Congo ya mikolo ya mike, batu ya sikse ya minene, batu bapu maza na sikse te. Bazo babanga ki fali. Me fale MSC leo, akita pena na kini pona kotie la fali libaya. Me bangi si fali ya ningisi pena mboka. Ifo negosyasyo ya baburgumese, po ba anile konsere wana. Pona nga ise leo aganye pari na ye, o ganye penza. Se leo aza suna posa kobeta kutu konsere wana te. C'est le ata soko beti concert wana te ti a déjà fait to devoir o lakisi na ba musicien ba yoka ka soni ba banga ka bangaka ba o bazala neti ba mikila wana o lakisi banga ba tuke ya rien c'est l'homme qui a peur depuis 2 ans na yebisaka bino toujours ngana demystifia se evnani fali depuis ba 2 ans ke bino na Congo nde boza ko zwene ti nzambe. Mais biso kotoyo toyebi pe ayeba nakate ayoka nakate na Canada bomona ki concert ezalaki ya malongate ake etazi nazo azoto nsasala 400 personnes
Soka zalagi penda danze nenge bolobaka. Nde azo kote, azo beta nena ba stadi ya ba Wimbley. Azo beta ba stadi ya ya Itazini. Me azo ko kasala kati sa persone te. E pi ene moza mutubuntu, moza kubenga danje. Yango si kase ilo ala kisibino ke. Oza ilo kote. Oza pe mizise loko la biso. Aza stari, taza pe vedete. Fui fali ale kise leyo. Me eloko se leo asali fali, fali ako tika la kubosa na eloko wanate. Vine mobimba, ako tika la kubosa na angote. Eloko batu ya ba responsable wana ba autorito na basali, makambo ba mizise bango bazo kota na kati purkwa. Paske se leo soki ya beta kalingati ya sala penda eloko ya makasi. Puisque na kopranke mutu na mutazana batu na ye, stadi ya fali nga kietonda, wa MCA ya se leo pelinga kietonda. Yenga keza la penda ba des evenema ya grave. Meselo ntuka Putin, batu oba sepelaga na yo, barise na yo, yoza Putin na bango, yoza mtu ya bagazi. Ba oba sepelaga na yo, ntuka soki ba continue ko supporte yo, kaka faso ba zako soutenir yo, soki ba continue penda na yo boye. Ntuka okene musika, oza na batu. Ifoko ba koza star, oza na eloko, oza penda star, oza na ni leader d'opinion, oza na batu. Bien que ozo obeta ka ba concert na Congo te, après tant d'années, mais ozo na bato baza koya na concert na yo, ozo tondi sa concert, et puis bato bazo zela ba kota. En tout cas, ozo na makambo. Par rapport na ba oyo ba musicien mususu ya pampamba, so ba moni fali, c'est comme si ba moni nzambe, mais yo, état d'esprit, yango titre album na état d'esprit, obimisi slogan, okut falazan atikala kobimisa te, obimisi slogan, oye to ye, et kangi, oye to ye se komi, e komi deja slogan ko mona eko renye ta moulayi. Eko renye ta moulayi, oye to ye komi slogan. Se lo asali makamu na ye. Asali makamu. Lelo fali andimi ke, donke, na Congo so mouta, batia ka tembete. So ki, inosbya tele maka, nden kenga ki pe zalama, eko ma makamu sus. So ki za ki pe, par exemple, nani, eriche, enga ki pe zalama makamu sus. En tout cas pour ngai bino bana wenge wera na minicho wera za ko sepela wera atasoka ko lobelo ko te vientone azane singo mona azana petit na emo boye amek a tie musapi a tie lokolo wera ata lokolo bate me ayebi ke no petit na ngai mwana mayeli sele mwana mayeli asali likambo baviona bazana esengo bazo sepela po bango pe na mtu me ata mtu moko ta ko chela petroli baya. Ba petit bo formé ba petit belé mbazo banga sfali mais monsieur Poutine aye a chéli libala libaya. En tout cas courage courage à part ko bela ya fali tozo tungana ko souhaiter bonne chance puisque l'homme se découvre devant obstacle oyeza obstacle oyo il faut fali akene konini ko se découvrir akobete ko zala nango bientôt yebi. En tout cas il faut à cause de les premiers Congolais, yaba niveau na bango, yakobete loko wana après na aja 45 so ki eritia beti yango ako gagner fali puis yakobete ngo na moins ya 40 ans. Osomona la différence ko za la wana. Sika soki na koti sika na ba douceur na leader na biso oto za ko benga bébé tasho azokene na Tanzanie, azokene na Uganda, azokene pena ba na ba Zambie tu razobeta tournée ya Afrique de l'Est et là on a kosenga na bino ba oboza côté kuna bo soutenir ye bokeneko soutenir ye na ba concert na ba spectacle sika nyoso kozala bokene boza la wana pona ye bo soutenir ba evre na ye na bino ba tuboza partout dans le monde bo sepelaka na inosbi ba evre na eza nanu koloba ba evre na eza ko ezaka kawana bo télécharger yango bo streamer ka yango bo streamer. Oya zana posa ko streamete bos osombi yango kaka komi na telefono banda koyoka yango. Osala bien. Boke na YouTube pe botali banzembo na ye museleza wana ezana no ya mobesu ezana no ya ko tourner botala yango bo sepela nango. Et puis boko zwa nzembo ya sika avant ane oye sila nzembo ya sika musu. Eko ya oye ko ya ko shanyesu ba donne mususu. Puisque Inosbi aza enorme kreatif, aza pe aktif. Ce n'est pas asa passif, c'est asa actif, asa créatif, asa mutmoka ba improvisation. Kalamingi te boko situka. Puisque Muselu esa créativité asika, akoti si yango na système ya Afro Congo. Boko ya kosituka makambo beleza ali en tout cas bozala toujours on a beau sentir, beau savourer banzembu na ye,
banze moza ebele boso boke na ba uzobeta mabe pola ezawana elengi ya mbongo ba mir ezante moko ya bien mir ba top model mobulo banze moza ebele obokende bokoyoka penda avec sentiment avec plaisir sa koza la gêne bokoyoka ngo bokosepela ngamu tuna bino Gilmas so bosepela na emission faut toujours ko tcheka ba signe bo like bo partager bo commenter et osala kitoko tro na pesio Irene Mabweni mbote siko zali bino tu bana Chine bana États-Unis bana Canada bana Europe mobimba tina ba Australie ya bino yangoyo pesio mbote ya tro tokutana suna video prochaine avec plaisir bo lek sa ba journée na bino a paix.